Yaye tika moni video na osango lingala mpo nalingi ata moto ayoka te. Tika eza na pure ke kosokola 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 eso osokola te, c'est pas grave, mais pure koleka kosokola ezali. Nga tana osala BBL, bayesaki nga kaka ntongo olamuki bomoni bamota ya kitoko, makambo esili. Mais procédure eza awa eleki ata bato bawela lupango ya famille, eleki ya bato bawela lupango ya famille. Naza bo nga kaka miso makasi, ndoki te. En vrai, Naa mpenza na suspension, naza mpenza suspension oyo oyokaka mpasi loba nanga mpasi. Dans 2 semaines déjà mpasi kosila, 2 semaines yango mpasi ezobakisama, badrainage lymphatique, bagaine. Nayebi soko nde navanda kutu makolo eza ya kovimba. Ya bokende na bino te, te bokende te. Tala, bokende te. E nango bato mosusu bakoti complexe abandaka omioni ke ngai na bino, bino nde boza na complexe mwa hypocrite. Siko complexe entre bino moko bondima ezala problème. Depuis kala na boyebaka te ke boza bata ya kitoko, boyebaka te ke mama botanga na 4 kilo tame. Omoni kaka leader na bino aclasse taille nde bose rendre compte ke bozali mpe na bataille ya bien. Hypocrisie là, c'est quelque chose, hein. Mais c'est pas mon problème. Le plus important est que BBL là, c'est bien taillé. Avantage dans yango wana, mais derrière BBL makambo eza ebele. Naoleka baétape par étape, malembe malembe. Ça va.